Lelo Memorial Day awa na Etats-Unis, mokolo ya loi, mokolo ekolo mobimba epesaka losako na baye bakufa na kosalelaka mampinga ya mboka. Mbala ya yambo eyenga yango ekosalama na lolenge ya bokeseni mpo na COVID-19, ata misala miike mibandi kofungolama. President Donald Trump esengeli atika fololo na lilita to mpe na ekeko ya soda oyo nkombo na ye eyebani te. Bosambisami ya Vital Kamerhe, mokambi ya kala ya ndako ya misala ya president Felix Tshisekedi, bozongelami nsima na mposo mibale ya kotelemisama. Vital Kamerhe atelemaki liboso ya bazuzi mpe ya ministère public, ayanolaki na mituna lokola mpe Sami Jamal, nkolo ya kompani Samibo oyo afundami elongo na ye. Banzeneneke babengisami mpo na mbala ya nsima le 3 juin. Na Burundi, Evariste Ndayishimiye ya lingomba ya politike oyo ezali na bokonzi alongi maponami na bilembo pene na 69, esakoli misala mia maponami mia ekolo eye. Mokonzi oyo azalaki na ebonga Pierre Nkurunziza apesaki nkombo te mpo alekisaki manda mibale na bokonzi. Président Félix Tshisekedi asololaki na mokambi ya Assemblée nationale Janine Mabunda mwa ngonga yambo ya likita lisengeli lisalama na suku eye ya nse ya parlement mpo na kotala nkasa mitiami manzaka na badepute 62 baye bazali kosenga bolongwi na ebonga ya premier vice-président ya ndako eye ya bokeli mibeko Jean-Marc Kabunda oyo azali mokambi ya mwa ntango ya UDPS, lingomba ya politike ya mokonzi ya mboka. Mobandi ya mokanda yango atiami na kotalama na ndako to mpe na bokangami. Jean-Jacques Mamba afundami na lokuta na nkasa yango.